Et c'est reparti bandeko balandi tozo continuer film na biso epai wapi tomoni un jeune avocat Mervine na mboka tomoni pe famille ya mwana mwasi oyo ini film na biso avocat ya illettré babengi ye maître avocat kasi ayebi kotanga te ayebi kokoma te nani wana bandeko à suivre dans ce film tolanda Merci na Glive po azosala masolo ya bien bato basepela na tango nionso pe bazangaka te eloko ya malamu ya kotala ya kolanda na ba film oyo. Voilà avocat ya illettre. Troisième partie. Illiterate lawyer. Mervin aza na chérie na ye. Alobi fiancé ata ko zemi esopani bolingo eza kaka. Bango wana na mesa baza kolia. Chérie, bilei yango kitoko boye vraiment ezo goûter. Eh na alambi oh. Waouh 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 waouh. Mama moto alakisaki nga ndenge akolamba. Bon, à vrai dire, leki ya moninga na nga pe ayaki kosunga nga awa tolambi, alakisi nga. C'est vrai? Na comprendre, osepeli nango fort. Ah, moto abandi kolia mbala moko atiki. Olobi nini? Leki ya moninga na yo moto alakisi yo kolamba awa? Yes. Oui, oui. My friend's sister. Leki ya moninga na nga. Kombo na ye Basi. Ah, oh, mabe nini eza wana? Oh, ntango ayoki boye mbala moko akati kolia. Foka mwana mwasi ayawa po alamba po asunga yo mwana mwasi kaka. Oh, makolamba bien aye kolakisa nga mabe eza wapi? S'il te plaît chérie, obandi mabe pardon. Koloba na nga te ke no yanga no kati kolia. Obandi osilika, c'est rien. Juste ayaki kosunga ngai mpo na kolamba. Nini susu? Oh bébé, s'il te plaît. Kosala nga boye te pardon. Nalinga bongo te. Soki kasi nazalaki na domestique na nga na ndako. Alingaka alambela nga biso mbala epe tolie. Mabe eza wapi? Kasi ka moko kaka te. S'il te plaît chérie, boye te pardon, tolia ko. Non, nasilisi, naolia su te. Oh, obandi osilika vraiment. Oh, limbisa nga kasi. Natikaki alamba, c'est pas bon, ça va. Tolie déjà toza na mesa, bon tokosala nini? Ok, ata sima olambaka si yo moko ndenge olingi, hein chérie? Na comprendre aza mwasi ya bazuwa. Kasi mpo na zemi asopi yango na nko. Mais na mesa azosalela mobali zuwa. Mokili eza compliqué penza. Mwana mosala ye wana sentinelle moto ya securite. Esengo ya mokolo wana bandeko soki salaire bafuti ezalaka kaka boye. Madame azoya. Oku. Mata. Yo nazobenga benga ozokipe nga te likambo nini? Eswi nga madame, eswi na mokongo madame. Na banda koyoka yo te madame, nayeba te koza koya madame, limbisa ngai. Madame, soki nayokaki yo, na ngai nayeba ke no nakata oyo nazosala naya ko répondre yo. Ta yo, oza na motu te eh? Matoyi mangongi boye likambo nini? Madame, kosilika te pardon, limbisa ngai. Kanga monoko na yo, yoka ngai na makambo nazoloba. Nakangi monoko kasi. Très bien. Bon, nalingi sikoyo okende kosombela nga biloko na alimentation. Osombeli nga loso, osombeli nga na cuisse de poulet. Olobi nini madame? Tala, kombo babamba yo nayebi te. C'est comme si yo oza na tina te na mosala vraiment. Nalingi okende na alimentation. Sombela nga plat ya loso, plat ya poulet. Oyoki ngai? Bandeko, nzoka madame asombaka malewa. Ndako monene, cuisine ekoka. Oluka nini kuna? Okwesi eloko? Nini yango ozoluka kuna ko? Te, madame limbisa. Eh, nakanisaki nazoluka soso azo oyo ya, ya bomoi. Mpo nasalela yo, nayela yo soso, soso ya bomoi. E ngai kizengi ya boye namona nano te vraiment. Mama, olobi nini keno? Ngai nazalaka zoba nzoka. Kanga monoko na yo. Oyebi na minute oko tala. Naza na ba nzembo ya malamu na kobanda oyembelo awa. Omona ke naza moto ya sagesse. Naza mwana mboka. Nayebi. So na bandi obetelo masolo awa okosepela. Mwana mosala bafutaka yo mbongo mpo na masolo to mpo na makambo mosusu? Tala mwana mosala oyo vraiment ayebi te ke ayeli securite na lopango oyo. Bando oyemba abandi obeta masolo. Kaka makambo nazoloba ozoyoka te. Kende kuna sombela nga biloko natindi yo na alimentation. Oke wapi? Nazoloba bien oke wapi? Mbongo eza wapi? Natindi yo nini? Olobi loso na plat ya soso. Bandeko tala bandeko bato balukaka mabala ozoluka mpe libala na losambo na ndako oyo alambaka te atindi mwana mosala akende kosombela ye malewa atindi plat malewa bayela ye na ndako oyo soni mwasi kitoko kasi misala nyonso ayebi te Zemi pe na libumu aboyi kokumba. Mwana mwasi oyo Elizabeth bandeko lobi lobi soki azangi libala akoloba nzambe oza wapi? Lobi lobi ekokoma o ba jeune prière mais na tango oyo mobali alingi ye mais tala ndenge apesi mbongo balkende kosomba malewa sima akoloba nini ke mobali na nga nalambaki ou bien akoloba ke nalambaki te? Nzoka makambo yango ezalaka boye na bandako ya kitoko boye, ndako ya monene, mituka na kati, bana misala, me madame ye wana alambaka te, ayebi moto ya resho te. Et pendant ce temps, na ntango moko sûrement mopao aye, Monsieur Marvin, le jeune avocat oyo azosala histoire na kati ya film oyo. Home sweet home. Oh, nous sommes à la maison, de retour. I told you. Nalobelaki yo. Kala te tozokoma. Voilà, enfin nous sommes là. Moninga na ye mpe sûrement avocat lokola ye. Thank you. Oh, En tout cas ovandisa masolo eh masta. Na na nzala na minute oyo tokota palin to dame masta tia na se hein mwasi na ngai ayebi ke nazoya na mutu d'accord ye nde mutu akobongisa yo kolia olembi obandi masolo eh patron eh patron ozongi déjà bien sûr eku comment ça va naza malamu ok alors boni journal lelo très bien très bien patron moto ayaki koluka ngai lelo Oui, oui. Eh, moto moko ayaki awa kaka eh, atuni yo eh, nkombo nde nani eh, ah nkombo nayebi te oyebi nkombo na ye te eh, nabosani eh, ok ça va eku yoka ngai Fongola matoyi. Mbala sima moto aye koluka nga awa, zala sur que ozui kombo na ye malamu ne numero ya telephone. Zala sur que soki alingi atika ata note nayeba soki nani. Oyoki ngai? Boye patron. Nalobi nini? Nalobi nini? Eku. Instruction nini nauti kopesa yo sikoyo? Ok. Eh, bandela pardon patron, bandela. You don't remember? Ah, ozoyeba su te. Okay. Ok. All right. Ok, ça va. That's how I will forget. Boye nde nakobosana mpe salaire na yo na fin du mois. Ndenge obosani lelo, ndenge nakobosana na rendez-vous ya fin du mois. Prise kaka ba patron mabe basalaka. Ngambo na mwana mosala, likambo mosusu ake kokandela salaire na ye. Kosala yango te ndeko, wana eza mabe. L'ouvrier merite son salaire. Toleki toza wapi? Nayebi madame ya ba genre oyo. Lokolo atie na kiti, television azotala, cuisine akotaka te. Yoka bango na ambiance. Oh, c'est comme ça qu'il travaille. Nakobosana salaire na ye. Chérie, je suis là, c'est ton amour. Ayamba chérie na ye. Oh, tu vas bien, mon amour? Comment ça va? Journée eleki kitoko? Alors, mon ami. Ah, comment ça va? Elisabeth apesi mbote, ba présenter pe mwasi Elisabeth. Ah, en tout cas nazozonga kala mingi te bozela nga nazoya. Ayambi mopaya. Mopaya pe avandi. Elizabeth, ah, naza na posa ya kotuna kutu te. Soki natuni yo comment ça va eza inutile mpo na misu kaka ndenge natali yo oza na kitoko, oza na aisance, oza à l'aise na kati ya ndako oyo. Ah, ebongo kasi à chaque fois omonaka bato ondima bango kaka boye ba félicitations l'air nyonso. Oh non, ebongo merci félicitations okolemba yango na monoko. Mais nde kaka nauti oloba mon ami asali mosala makasi mpenza mpo ezomonana na miso. En tout cas mosala na ye ezomonana. Mm. Right now, Sikoyo found. nzala na ye nango ya bato misato, biso mibale. Tala kaka mabumu oyo euti lokola jeune prière. Olambi nini, chéri? Nalambi na nga te. Quoi? Bilei eza te? You did not cook? Oboyi kolamba te, olambi na yo te to ndenge nini? Na miso ya mopaya, c'est quoi ça? No money in the house. Mbongo ezangaki, olambi te to natikaki mbongo te? Bébé, s'il te plaît. I just couldn't. Nalobelaki yo te. Babe, let's just go out and Lelo nayoki mposa tobima libanda na restaurant, tovandi, tozolia na biso, hein? Comme ça nalokelo domestique, comme ça lambelaka yo, ozala lese ndenge olingi, hein? Ntango mopaya yoki, ah, Mervin, s'il vous plaît, namoni nake na ngai. Eh, asentir ke awa eloko eyi te, bakokufa nzala. Okay. Madame apesa explication yanga na mopaya mpe asalembi. Elizabeth? Elizabeth, encore na encore yo. En tout cas nakei, namoni otikala malamu, hein, mon ami. Tokuta lobi na bureau, y a pas de quoi. Na mopaya azangi kutu elenge ya ndako, mpo mopaya oyo akutaka kolia na mesa azalaka mpenza na peti makasi. Oyo akuti eloko te boye. Elizabeth, comment ça? Still deep into you. Oyoki soni te, obangi mpe te. Lazy ass woman. Eh, oza paresseuse ya mwasi boye ndenge nini? Nabengo mpe mwasi. You embarrass me like this. Boni kosala nga soni boye na miso mopaya? C'est quoi ça? Nazotuna yo te. Nazoba na yo. This is how you have been deprived. Boye nde vraiment ozozanga nga, ozozangisa nga kolia na ndako ya kitoko parce que olingi na yo kaka toke libanda, tokenda kaka restaurant, tobimaka kaka restaurant. Mpo na nini? Just stop. Malembe, pardon, suka wana, kokangela nga te, ekoki, pardon. Ever in your life, yeah. Plus jamais na vie na yo olamusa mongongo okangela ngai. Oyoki ngai? You better go. Yo moko ye na ndako, olobi nzala, kota na cuisine, banda olamba. Sers-toi. Naza genre ya mwasi wana te oyo alambaka mikolo nyonso, oyo azikaka maboko mpo na mobali. Pardon, naza très très, naza intellectuel, bien éduqué. Boni boye ko? Oh mon Dieu! Somebody break my head with a hammer. Moto moko akopesaka kanda na sali mpe mabe awa. Likambo boye ko? This is what you're talking about. Look at this thing. To bacuisine, eloko osali wana, est-ce moto akolia yango? All you do is Ça, c'est quoi ça? Osaka na nga to nini? take away food. Naloba kolia, yo ozoba ngai nakende kolamba, kolamba ou soit nakende na restaurant, okenda kosomba malewa oya nango awa. Nzoka nde yango makambo osalaka. C'est quoi ça? Now let me bust you. Yoka ngai nayebi so, Elizabeth. My mother was also. Mama na ngai atanga, azalaka na diplôme ya doctorat, mais na kati ya lopango soki toza na ndako, amekitisaka epai ya papa na ngai. Azalaki mwasi liboso ya papa, kolamba, kokomba ndako, nyonso misala bandaki kosala ye moko. Oyebisanga nini? Olekaki na niveau to na diplôme? Mama na ngai azalaki mwasi te. Boni boye ko? Queen Elizabeth. Reine Elizabeth to nani? Wake up! Boni boye ko? Lazy ass woman. Paresseuse ya mwasi, eh? Swear, man, I swear. Yango bandeko, basi ya kitoko mingi na misu, tie na ndako koyeba ye malamu. Nalobi na ngai teke basi ya kitoko nyonso bazalaka boye, nalobi yango te. Mais Elizabeth alukaka libala to nini? Mpo makambo azosala, justement mobali akozwa raison mpe aboya ye, azwa mwasi mosusu oyo ayebi kolamba, oyo alesaka ye malamu. Tobosani mpe te, awa bazobengabenga ini, abungi, akimi, bayebi te ake nzela nini. Panique ekoti na ndako. Na mboka toyebi mama na ye na ndeko na ye Janet baza mal à l'aise. Avis de recherche, nani amonaki ye? Bengabenga mpe ezoleka te, baswa tete. What is that? Oyo likambo nini ko, mama? Her number is still switched off. Eh, Yes, mama. nimero na ekangama, ekangama, ezoleka te, mama. Why is she doing this? Bongo azosala nga boye mpo ya nini ko, mwana oyo? Why? C'est quoi ça? Janet, Janet, eh? is this how you treat your mother? Boye nde otraitaka mama na yo mpe? Yebisanga nanu. Te, mama. Ini is still young. E ini aza nano mwana moke, parfois azobangabanga ndenge okosala mabe. Soki oyo alobi vérité, abanga mpo ya nini? I had to see if I could get the truth from Ebongo soki nayoki vérité, na osali nini? Abombeli nga vérité mpo na nini? Where could this girl? Sikoyo likambo boye, tokosuka wapi o? Confused, mama. Mama, naza mpe na confusion. Hey, bakomi koluka ye na mai na miso, benga na telefone soit eteint. Azongi ndako te, bango mpe baza kolia te, appétit esili. Qu'est-ce que c'est? Awa mwana mwasi azwi zemi, epesi matata na ndako. Lelo akimi. Lisolo tolanda. Eh, mwana mwasi oyo, nini yango ozosala? Okay. Oza na problème? Good afternoon. Eh, mbote na yo eh. Mama moto azolanda ngai ti nakimi na ngai na ndako ti nakomi na balabala kuna nazwi motuka na voyage nabima boye na nzela bakuluna babimeli biso babotoli biso nyonso na ngai nazangi eloko bazwi nga mbongo bazwi nga telefone natikali mpe na eloko te Na, yango nasuki kaka wana nayebi na nga te soki na obanda wapi bo kasi mama nazolanda mpo ya nini eh, eh, parce que nazwi zemi yango nasiliki mobali no aza wapi naza na ngai na mobali te. Oh, oyebi eza malamu te ozwi zemi nanu obali te eza lokola osali mbeba. Ah tantine pardon eza faute na ngai te o eza faute na ngai te. Abeti lisolo na mwana mwasi moko banga te sava nakota na kati nalukelo biloko ya kolia nazoya. Landa lisolo. Moto ya mawa azangaka te na nzela ya moto ya pasi. Ini akomi kobeta lisolo bato bayokele mawa. Babimisa malewa bakabeli ye alie. Ndeko, namoni pasi esali yo. Nayebi pe oyo mama no asali yo eza nango kaka bongo. Eza ke faut sala sikoyo eloka malamu na tango malamu. Mama alingaka ne ngai te. Mama na ngai alingaka ngai te ata mokie te. Mama moko te akoyina mwana na ye. Ye aza mama. Oyebi bien. Eza mabe. Oye na zemi oyo ezanga tata. Eh, na comprendre mama na yo. Ah. Tantine. Nayebi. Ah, koloba kaka te ke no nga mutu nasali mabe. Esalami kaka ndenge wana. Nalingaki na nga ngo te. Ezalaki faute na nga te. Nakondima ngo kaka bongo te nazwa kaka zemi. Oh, lobela ngai ebandaki ndenge nini? Bonne question. Biso mpe tozozela toyeba azwi zemi ndenge nini. Awa lisolo ebandi, Ini azobeta lisolo na mwana mwasi oyo akoti lisolo ya filme. Bavandi, biso tozolanda bilili nyonso ndenge ye azobeta lisolo. Ah, mokolo ayaka koluka ye na ville. Avandi alambi. Ah, Mr. B, nasisi kolamba. Nalingi nakende na ngai nazonga. Es, nasilisi. Ah, namoni ekozala ide malamu te. Tala l'heure tokomi. Ozokende pe mosika. Ya solo? Eh, Nzambe, bongo libanda pe bandi, mbula pe bandi e, na osala ndenge nini? Oh? Lobaki na mama ke ozoya awa na ville epa na ngai. Nayebisa ye mama ke nabimi na ye awa na ville, mais nalobaki te ke naya kolala pa na yo. Na comprendre yo, mais omoni l'heure pe eleki. Omoni heure ekomi mosika, c'est très dangereux. Hein? Malamu lala awa lobi okende. Ah, eh, eh, ya, eh, ya, ya. Oyebi, mama akolinga explication te. Oyebi soki nalali libanda kaka boye mama akoboma ngai. Kobanga te. Nako expliquer mama nyonso, nga mona olobela ye makambo ndenge ezali. Oza kaka nde leki na nga non? Kimia. Mama acomprendre yo soki na expliquer yo. Na expliquer ye. Ah, ka yo moto olobi bongo. Kobanga te, eh? Ok, likambo te. Ça va. Naya na bilei olia kasi. Te, nazela moke. Nakolia sikoyo te. Patience, eh? Omoni ndenge ezalaki? Lisolo ebetami. Ono mbula, o retard, lala kaka. Lobi okozonga. Nga moko nakokende ko expliquer mama wana Mervine moto azoloba. Likambo te. Pongi pe yaka te eye. Na chambre pe bapesi ye ye wana ke kolala. Po namoni yo deja obandi ba idee mabe. Awa ozotala film oso kotisi satana na makanisi. Ozotala mwana mobali oyo na mwana mwasi oyo o butu o mbula okanisi nini? Landa film. Tango Mervine ye pe heure ya kolala ekoki aye esika Mwana mwasi oyo Ini azali ye kosazwaki pongi ye mpe aye nzoka satana enfin akoti. Balobaka l'esprit est disposé mais la chair est faible. Asutuka boye moto liboso na ye. Eh, okomi awa deja? Oh, likambo nini yango awa? S'il te plaît, Ini. kid. Oza mpe mwana moke te après tout. Nga asepelaka na yo ti. Admire you a lot. Eh, nasepelaka no makasi na motema. Ah, olobi bongo mpo ya nini? Oh, nayebi ke naza su mwana moke te kasi makambo wana eya okomela nga ya sika mpo na nasala yango nanu te na vie na ngai. Oza mpe moninga ya ya, ya na ngai. Doesn't change Nayebi. the fact that I have feelings. Ekochange mpe le fait te ke naza na basentiment mpe quand même mpo na yo. Malembe te, eh pardon na naza mwana bato. Ebo soki oluki kasi likambo yango epesa nga zemi na ozwa zemi. Non non non, ozwa zemi te mpo ani? Trust me, you will not. Ndimela nga okozwa zemi te. I will use protection. Est-ce que oyebi te ke eh, eh, pardon nazobanga zemi? Non non non. Na ozwa zemi kasi na mobali na nga, pardon lelo te. Yo oyebaki na okoma mobali na yo kasi. Te yo oza ya na ngai. Moninga na yo aza ya na nga. Siko ndeni okoma olobaki na okoma, okoma mobali na nga. Ah. Can't keep dying inside. Oyebi maloba yango inutile nabeta lisolo molai mpo na yo na nga tozolanda bilili esi tokomaki mpo awa bato bazaka mibale eza lokola taba alali na bilanga ya pondu. Et tous les coups sont permis na ntango oyo parce que moto akopekisa bango aza te. Satana soki asakoti awa mpe Nzambe babeleli te, Yesu Masiya mpe babeleli te, Satana akosala nini? Akolonga. Nzokande suka na yango ekomi lisumu. Ini alalaka na ndako oyo makambo ya sika mpe ebandi. Ah, olingi naloba? Oh, mais si tokomi na tongo ti toleki. Moko salamukaki, mosusu aza koniolola nzoto. Ini elongi ebebi. C'est comme si volonté na ye te. Ye te moto alukaki bilengi. Akumbamaki kaka mpo azalaki na choix te. Ata yo moko, tango ayaka na mboka mpa na bino apesaka kolia, apesaka bino ba mbongo, kutu akabelaka yo tshombo ya android, lelo oboya ye na nini? Sikoyo na tour na ye opesi mpe ba explication, omona kaka ke lobi ekomi niongo te. Po bana mibali yango bakoma kaka ndenge wana, c'est comme si mibali bakabaka pamba te. Ya ofele sesila. Ini mal à l'aise. Oyo nyonso je rappelle eza lisolo ese eleka. Ye nde azolobela mwana mwasi oyo akoti histoire. Mwana mwasi moko asungi ye. Bavandi biso tozotala sikoyo nini azoloba. Awa tozongi na present. Alobi nayebaki na teke makambo ekosuka boye. Sikoyo mama soki ayoki likambo oyo akoboma ngai. Mm, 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 mm. Eza mawa mingi mpenza. Tantine, naske nakosengo faveur moko te. Senga ngai, loba na yo. Eske tokosolola? Loba na yo likambo nini? Omoni na minutes oyo est-ce que yo koboma mwana na yo soki azwi zemi? Non, boma mwana te. Mais na ovanda na mwana ngo, nakozala na ye. Yo oza mama malamu mpenza. Zela nanu. Est-ce que mwana mobali mpe ayebi lisolo ya zemi oyo? Te o. Ah, kutu na banda oluka nakende na ndako na ye nakoki kokoma te parce que bakuluna nde bakoteli biso na motuka babotoli ngai mbongo nyonso na telefone sikoyo nayebi te nakokomela ye ndenge nini sikoyo na miniti oyo nasuki na ngai sikoyo transport nakoma kuna eza te. Est ce que okoyeba ndako yango okendaka mbala liboso soki na olakisi ngai? Nandimi ke nakoyeba ndako yango. Soki namoni yango nakoyeba. Bon, ça va, namoni tokoma kuna. Ah, mwana mwasi oyo akoti lisolo kaka boye. Ayoki ye, ayoki mpe mawa. Abandi kosunga ye, alobi tolanda mwana mobali yango oyo yo lobi ye nde responsable ya mokumba. Tala lisolo ya mwana mwasi oyo Ini. Ini azwi zemi. Tomoni ndenge ekomaki azwa zemi. Voilà, basungi ye. Mbongo ya transport emonani. So you mean those Donc, cops took olingi oloba ke bakuluna bakale bino bazwi nyonso babotoli oyo ozalaki nango. Oui. Yango na kamwa te na bande koluka kobenga yo na mama tosolola kasi pamba ezoleka te. Biso pe na mama tobandaki komeka kobenga benga numero na yo, mais ebanda oleka te. Bon, ça va, likambo te. Kolela te, hein, ça va, s'il te plaît, tikolela. Na olukeli telefone na sika, hein? Hein, tikolela te. Yango te ezolelisa ngai. Oh, likambo yango nini kasi ozolela? Problème eza wapi? Bon, mama kasi aza malamu? Eloko ekomeli mama te? Ozolela kasi mpo na nini? Mama oboma ngai, alingi aboma ngai mpo na nini? Parce que, parce que quoi? Parce que sikoyo eza sikoyo parce que nakomi na zemi. Tikoloba boye ko. Oh, oza na zemi? Oza zemi ndenge nini? Ye mpe ayoki sango azemi, azokamwa. Boni kosala makambo boye? Bo sikoyo ozotuna nga mpo ya nini? Ezaki yo te mokolo wana tobanda osola makambo yango? Yoka, moto banda oluka nzoto yango, sikoyo omoni makambo elukeli ngai. Nalobaki na ngai ke naza na nga moto ya makambo yango te. Sikoyo ozotuna nga so nini nini nini? Ozokamwa nini? Bosani oye na chambre. Sikoyo ngai naboyi na ngai, olobi na ngai ke eloko eza te, zemi ekokɔta te. Sikoyo nasuki wapi? Mama alandi ngai kuna na kimi. Sikoyo nasuki wapi? Oh Jésus, bana mibali yango bazalaka boye. Bosani bilenge, ntango babeteli ye lisolo ya zemi, abandi osala basemblant. Mervin ase retrouve na Ini, apesi esango ya zemi. Mama oboma ngai, nakokufa ye. Ah bon, mwana mobali ayoki nzoka banda butu wana lisolo ya sika nzoka ebandi yo mpa na bango mpe na mboka. Mama bandaki kozela mwana zonga, Ini akimi yango. Tala bal'heure tokomi vraiment, eh, toleki 22 heures, azozonga te, telefone mpe ezoleka te. Sikoyo aza wapi? O ah, kobanga na yo te, akozonga, nandimika akozonga. Ntango nini? When it's 1 a.m. Tokóma ba 1 heure, eh? Na bal'heure ya bakulu na oyo ei. Oh, mama ye ebongo Mr B aloba kaka, eh, monsieur B o tonton B B B oh. Melvin. Eza Melvin, mwana nga mobali. He's a lawyer. Bon, naloba kaka aza avocat. He's Aza moninga ya mwana na ngai basi. Bon, akolobaki na ngai ke no mwana mobali yango olobi aza mobali oyo atiaki ezemi. No, I don't Oh believe. Te, nandimi te. It's not Olobi possible. bongo? Non, c'est pas possible. Melvin is my son. Melvin aza lokola mwana na nga. I don't Azalaka lokola mwana ndako. Ah, akolinga te. No. Eh, alalaka même Ini lokola ndeko na ye. Mama, tolalaka na Ini chambre moko, tolobanaka masolo. Abeteli lisolo ke non, ezali Mervin. Mama, tout peut arriver. Namoni Ini sûrement ke na ndako ya mwana mobali wana. Yesu e! Jesus Christ. Oyoki lisolo Janet mpe boyokanaki na Ini ke soki nalobi vérité, kobeta lisolo te na mama. Suka nango ye mpe ayebisi mama. Mama yoki nzoka mwana mobali yango ayaka awa, apesaka biso kolia, bambongo, tomonaka ye mutu malamu. Sikoyo mama koqualifier ye ndenge nini? Angelu to démon ya famille? Tala bango mibale esika bakomi sikoyo. Bakomi wapi? Bakomi kopréparer kaka ndako ekomi ya mwasi na mobali, mpo na libumu déjà résultat déjà ya bolingo ebandi. C'est comme si bolingo se boti mbuma, bien que basaute baétape, bien que babrûle baétape. Melvin azo raisonner ebele parce que aza leki ya pire master na ye. Est ce que tobosani master na ye basi alekaki na ndako oyo mpo avoyage akende na Poto? Avant voyage alobi masta na ngai Melvin naza na mosusu te. Oza pire ngai talela nga leki na mama na ngai na sima. Nayebi ke na maboko na yo bango mibale bakozala malamu mpe na kimia. Nzoka masolo ebebi. Tango moke kaka na sima zemi ekoti. Nayebi te soki ki camarade ekozala. Ekokufa. Est-ce que mama na mboka ako supporter kotala elongi ya mwana mobali oyo? Tala mituna. Ye pe kote oyo azoyeba te abanda koloba nini. Voilà mwana mobali makanisi ebaluki ye. Mama akomi na souci. Ah bandeko ba mama bazalaka bongo asiliki atomboki mpo na zemi mwana na ye azwi. Ah mais lisolo ya zemi nsima kotomboka abandi kolela mpo mwana yango abungi. Eza compliqué. Donc olingaka ndenge oyinaka oh, to ndenge nini osilikaka ndenge olingaka mama azolela pasi mpo mwana abungi akei bisika ye ayebi te. Epai tozali omoni bato nyonso bakomi calme, bakomi kimia. Mwasi azemi ba fièvre, kolemba, kosanza, basigne yango wana bilembo emonani deja. Akoma kovanda awa po solution nanu bazui te. Po sango ya zemi nanu bavandeli yango te. Famille pe nanu balobi te. Ini. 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 Wake up. Lamuka ko. Ah, bonjour. Comment ça va? Bonjour. Oh, olamuki avant olati déjà obongami? Oui. Faut nakende na cour lelo na justice na ntango malamu. Namoni yo zonga mpe pa na bino. Oh te eh mama koboma ngai na, na, na zemi oyo. Pardon, nandimi te mama koboma ngai, nandimi te nakobika na misu na ye. Bon, dans ce cas, nakanisi obetelaki nano moto lisolo te ke nga moto natie ozemi te. Nalobaki te. Oza sur olobaki te? Ebo kasi naloba lisolo yango na nani? Nalobaki nanga na moto te. Très bien. Ok, ça va. Namemo na ndako na bino, nabondela mama mpo ndenge olalaki awa. Mais avant cela tokende na docteur tosala ba examen to confirmer makambo ndenge ezali. Wana nyonso olingi oloba su nini? Okobomba zemi te quand même ntango nano obali te. Eh. Donc yo moto okoma oloba boye olingi su zemi te. Mais ntango na banda koboya na mbetu obanda koloba mambe ebele. Nalobelaka yo te. Sikoyo obanda olobela nga ba avortement. Limbisa nga, désolé. Pardonne-moi. Ezalaki mpe erreur. Eza na eloko te tokosala na minute oyo. Choix kaka moko etikali. Non, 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 non. Eh te, mbano. Tokobalana mpe te, jamais. Nga na yo toza compatible te. Oyebi nini eh? Zela kasi, zela. Bon, ça va, zela nga na se, na zela na se, tokutana. Ba idée bandi koya, na ya malamu na ya mabe. Kombo avortement elobami deja. Kombo mabala elobami deja. Kombo nini esusu etikali? Quand même, moto azelaki te ini azwa zemi bongo mabala eya nsima. Mai esopani, à suivre bandeko lisolo na biso tozela bongo 4e partie. Tozela ndenge ekozala mpo na zemi oyo. Melvin atie zemi, Ini akimi mbangu. Ekosuka wapi?